Salut, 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 salut. Bonjour, bonjour, bambote na bine ebele bana mama. Bisika bozwami. Na eto solola. J'espère ba question botuna kingai na répondre ki bino. Oya amona ke da réponse oya bande ko s'attendre nango te. La voix est libre ya ko komela ngai ya ko pesa point de vue na bino. Est-ce que bozalaki satisfait ou pas? Donc la ligne star yewana ndeko na bino, mwana na bino, leki na bino, ya na bino, mama na bino, azali bokomelanga tosolola toujours na ndenge ya bomoto. Sans plus tarder, bambote belé na yemei la patrona, Arleta Tondo, toyokate. Toyokate bambote belé, marraine à moi na 24 ans de pouvoir ya yango, mbote belé na Bertha Embele Fernando. Motema PDG Fernando Jonas na France, bambote la bino yango, Flori Kianja, l'homme premier, bambote belé ya nanga ba bonne guérison, vraiment nzambe asala ongolu, obika, bambote nanga na nene shomba ba shomba show, mon ami d'enfance, tanga, avant ça c'est le layo yebi, Gileti Tenge, Gileti Tenge, bala moulai, atika costume na défaut, bambote belé, motema ngani ya Laetitia. Bana mama na ngai, na yeto solola. Na yeto solola, na ndenge ya bomoto. Liso na ngai lelo ezani. Kande bobenga ngai, ke la ligne star, to na problème moko to lingi, toza point de vue ya bana mama. Bana mama, to na ndeko na biso ya mwasi abala. Akenda libala na mwana moko ya mobali ya 5 ans. Ake libala kande ezalaka abali mariage coutumier. Bana mama, bato mingi na mokito néglige mariage coutumier. Mariage coutumier eza libala. Parce que Yesu Masia mwana nzambe, premier miracle ne asala na mariage coutumier na Cana. Wa bongola kama vino, eza na mariage coutumier na Cana. Et dans le mariage, elle est reconnue dans la mission en Zambie. Vraiment, mariage coutumier est vraiment important. Bana maman, babalana ki mariage coutumier. Et que ça là que basa mariage civil te, basa la mariage religieux te, mais moi si abandé ko vanda na maison sociale. Mobali pa ye ba komi ko vanda. Ndeka ezala na poto bo vanditi akena Congo abali. Tant abali mwana abali ndeko na biso ya mwasi, bana mama nanga. Bavanda na bango baboti bana mibale ya basi bakomi kovanda. Eko sala nini? Mobali asalaka mwasi asalaka te. Mobali abundi weka la maison sociale yaka mwa mukese maele ya lo bomba ti oluka moyen pose moi quelque chose au futa moi ba ndeka to futa po ozwanda. Boyebi ka binomo lelo so to luka notaire et comme aussi na bambongo ebele. Asala économie de po na mbonga notaire kande ba futaka. Abundani asali ni pona keva mulaite azwa ndako. Mobali asali nini asomba ndako. Ayebisa mwasi te. Abombela mwasi na yeke asomba ndako. Mwasi pa vanda na ayebi ne loko te bazo vivre. Mobali bazo bundela ka bandako anto boto osomba la poto mwa ba travaux okuta mwa mike osala ka poni obuda obongisa. Mobali abongisi tinda ko esili. Alors bien comme ça moi si na mukolo anniversaire moi si na ye aosala ye surprise akoyebisa que non nasomba ki ndako yango pona biso. Mobali pa zélite mukolo anniversaire pe ko ki date anniversaire moi si mobali asani yebisi moi que lelo na surprise aosala yo. Moi c'est ebika c'est le jour de mon anniversaire donc ba surprise donc c'était dans non ya malamu. Na poko mbala ti musala memi pe to koti na voiture bangwana basimi nzela bakei. Moi, c'est tant musu biminga na resto, tant musu sur la cinéma, tant musu par rapport. Donc, il y a une surprise. Ben, comme les bosso y anda kumoko mobala sali nini agaré. Bon, moi ça comme oyo. Ça n'a pas l'air il y a un restaurant ou bien il y a comment il y a bien quoi. Mais moi si azo bomba tellement bien c'est une surprise. Alors ça nini azo causer là. Bakiti. Mobala li bosso moi na si moi quand mobala misi trousseau. A côté si na porte moko afungoli ndako. Moi c'est
bose la ngango feti awa et pas ya famille ya mobali on a évité bandeko moko beba kama donc moi ça ko se pose ma question belé c'est normal pour côté ba comme ça pas l'air ya restaurant ça pas l'air il y a quelque chose de bien en fait ba koti bwe ndako vide mobali pas comme la sama so moni ndako o sepeli na ngabi ya nani mobali abi ndako na sombi moi ça bi nini to sombi ndako moi c'est à sauter à comme ko sepela bana mama au moins des problèmes to za nango biso problème écoute mobali alobi na sombi ndako alobi ete to sombi ndako mais moi si le quoi biso apprécier ko ganga ari ka ke sombi na wana ayoka ka ngote ke na sombi ayoka ka sombi mobali bo ça sauter et to sombi ndako ya bani ko sepela au moins biso basto ke na liboso ko visiter cuisine na salle de bain, toilette. En tout cas, moi personnellement, surtout moi vraiment personnellement, tout ça ou bien besoin de l'eau comme moko boenda quoi louer benin. Et là on a ça là, on a la tout boso cuisine, on a la salle de bain parce que elle est partie oh yanda oh moi si m'to qui parle nango. Moi ça s'occupe pas mine na cuisine, ça s'occupe pas na salle de bain, na toilette et là ba pièce oh ya pour na moi c'est. Donc première visite tout ça là biso basi. En tout cas, nga personnellement la kenda kutala toilette, la kenda kutala cuisine parce que les parties oyo et dans pour na ngai pour na nettoyage, il faut être bien. Moi si pe ake kotala aboni ke cuisine kitoko, salle de bain kitoko, donc ACP. Ano mobile siko to kota andenge nini. To sombi ka ndengo lobi ou bien basali ngai cadeau ou bien au sombeli nga cadeau. Moi ça au moins la carte émotion ba question mingi azali ko se contrôler soute azotun mobala ya bisalbi na sombi ndako oyo pona ngai meto ya kovanda mosalbi est-ce que azolo ba langage yango bien te ou bien ngam nazoka bien te aina mobali mikanda ndako ezapa lokwa aka mobali akino na ndako abimisele mikanda moi ça tala boy bana mama kombo na ye ezate kombo ezali ya mobali na bana na basi mibale ni ya garçon oyade na libala ni ya ye ezate moi ça lobi papa est-ce que mikanda ngo est ko rempli te ou bien bana ko zelanga mona ocha kombo na nga ou bien ndenge nini alors bite moi lokola to balana na biso na civil te na droit ocha ote depuis naza obligé ko cha ote omoni ngai na sali fiche de paye na nga moko yango mo na sombi ndaku na kombo na nga parce que yali ngai mutu na salaka et puis mwana naona chete parce que ali na papa na ye papa na ngai ndeko mobali okuti mwasi na maison sociale azo vanda na mwana na ye bokomi kovanda aokepe obali oseloka malamu bravo papa bovandi ozobokola mwa jeune garçon na ye akoli pe na maboko na yo nzambe alola pasungi bino apesi bino bano ya bino mibale lelo oyo obike mwana wana aza na tata na ye papa boye mutu ya mabe boye likolo ya biloko ya mokili soko ozikomba mwana wana otie na kati kosala nini bana mama atia kombo ni ya mwasi wana ni ya mwasi ya mwana mwasi wana mwasi ekotomboka abi jamais bambula ebele tovandi nga na yo ata nazosala te lelo sombi ndako otie kombo na nga te mpo na mariage civil naza te bandeko na ngai omoni biso to na poto tokanisaka no soki mobali alingi oweleli mbangu ake kobala na Kinshasa mpo nini bakamarade no bambi ya quartier bamona omoni nga nakenda epoto babali ngayo omoni nga naye kobala awa bosala fete mokili mona bakamarade bomona oyo batula na quartier bamona te mama mboka oyo tozali mboka oyo tozovanda mariage ya solo na mboka oyo eza mariage civil kolinga te welisa liboso bake kobala liboso na Congo bata quartier bamona keno bakobala mwana kingani bakamarade oyo batula na quartier bamona keno omoni biso toza baikeya bafi ya quartier tala moninga akendaki baye kobala likolo nango non eyali erreur ndeko mwasi asalaki lelo oyo mobali asombi ndako
Ce que baba qui na mariage civil, aza obligé à côté signature na ye. L'état ce qui bobalani, les affiches de paye na yo. Il y a moi cité. Au moment où vous êtes marié, na civil, signature na bino mi balé, eza obligatoire. Obligé faisala. Jamais on se mandat pour ça moi sinayo, jamais on se mandat signature mobile parce que l'état est bino mi balé. Ndeko moi si le quoi l'état est biété. Azala qui sous le bakolo bate. Mais là dans le bande comme mobile mabe. Parce que ngai na ba mariage mingi. Ba bala na paye na civilité. Mais tant au moment bazali ba ko habiter ensemble. Ba l'habitation légale. Oza na droit ko tia muninga copropriétaire. Oza na droit ko tia muninga. Parce que bozo vendre ensemble l'état et bibino. Que vous vendez ensemble. Et la cohabitation légale. Vous avez qui n'a droit au théâtre copropriétaire. Et là, pour saline de combat, vous savez qui moté mamabe. Le long mninga moi ça bengi la ligne star. Ndenge na za ndako na okendete. Parce que na ebite un jour na acte auto sala. Akobo anga libanda na mwana nanga na okende wapi. Na lite un jour na perte de maison sociale on aza nango. Parce que bandeko basi toyebi pour nos maison sociale ce n'est pas la porte à côté hein. Ce n'est pas la porte à côté. Et ça facilité. Tous la maison sociale peut-être 10 ans il y a demande avant ba pesa o. Donc moi ça n'a pas perdre dans ndenge wana te parce que na ko kende un jour a bengani na mwana nga na oke wapi. La l'instant na okende te. Na ko kenda ndako ante kombo na ngezate. Na ko kende te. Ala kisinga da motema na ye. Ala kisinga makanis na ndenge ezali. Na l'instant nga na okende te. Na sala nini. Na ebelo na sala te. Na poso ki na ndako wana te. Na ko ovanda ndeni kombo na nga ezate. To bana pe na leta te. Ndeko mwasi. Na loba toujours nga la ligne star. Ata mukolo moko te mutoko kanga na ebiso ndeko mwasi mwende zana boma libala. Ko kende no kutu te. Mobali wana makambu mabe. Aza mutema bete. Kozela ngona la ligne star te. Kozela kango te po ata mukolo mota ko sa ndeko mwende basali obwe. Lokwa bacho na liste te yo bomaka libala. Ou bien vanda na yo. Ya vanda na ye. Boko mani muto mnandaku na ye. Libala mote zala bon. Libala mote zala bon. Que moi si na adresse na ye. Mobile na adresse na ye. Bobe yango libala te. Libala mo zala bon te. Eza libala te. Wana biloko totikela ba copinage, totikela ngo ba fiancé, ke bato bobala ni déjà. Non, ce n'est pas une vie. Ngala ligne star jamais dans le bano ko kendo be ko kendete non sala te. Mais tout ce que je sais la Bible nous dit so bomi libala tikala bongo. Mais ko tala yondo to soleil ndeko mwasi, wana ajo mutabo libala tikala bongo te. Te okokate. Bakosa nzambe te. Et puis conscience bakosa ngote. Ndeko mwasi okokate. Okokate. Vraiment ngala ko lo banote ke no boma libala be ko kende te. Et là ba dilemme moko on peut-être ko répondre te na okokate. Il faut na partager on a bana maman. Public ezolanda ngai ndeko mwasi alobi na ngai la ligne star na kokwa ko kende te na zoeba te na sala nini na kende be na kende te mobala che kombo na ngana ndako te poto bana na miso aleta te asombi ndako ache komba mwana na ngai te kaka bana to bota biso mibale ala kisinga déjà ne eloko nini na sima penser na ye ala kisika eloko nini bomba mi na sima un jour pe so na sali mabe ako benga na nga pe na telenga na père de maison sociale. Bada mama dilemme yangwane ye. Tant musu yoza bien, ozo vivre bien, bien na ba deko musu ba ko vivre ba inquiétude. Ba ko vivre na ndenge mutu ko vivre normalement te. Moi na biso jeune garçon. Ko ka société. Ko ka société. Oza mwana mobile. Ozo kola. Koloba te ke papa na da mutaya mabete, a mutaya mabete. Apesi onde mayele. Apesi onde makasi.
ya koluka ya kosala yo pe un jour ozwa osomba obetaka bale mama ebisinga kobetaka bale un jour carrière no pe koke musika ekoke mulai po oza nanu jeune oza nanu na vie sala makasi tanga classe ni ali aveni ya lobi nyonso olingo osala soki otangi okozwa bale ya nango carrière un jour ekokosila nango carrière esilaka mais classe na yo ekosungo un jour tanga ekopesa mosala okosomba ndeko mwasi mobala asombi ndako na fiche de paye na ye bakati yo maboko te luka mosala sala okozalaka na fiche de paye mundele aboyaka nde kopesa mutu crédit te aboyaka na ye te yo so oyileka fiche de paye no yango oyo monsieur Dupont fiche de paye na ngai yango oyo aopesa yo koboma libala te kotikala na social te parce que mobala atie kombono na ndaku te ntango mobala aye kobala yo epa na bino na Kinshasa ayaka te take propriétaire te ayaka take un mari ayaka na livre alupe ya ndaku te abayo limebe appartement te ayaka ye moko azwi yo mpo kozwa bao bakoya bapropriété babotama nango te tokuti yango kaka na se na moi tozwa yango kaka na kati ya mokili oyo okozwa makasi kaka mama na nga sala bakati oyo maboko te mobala atie kombo na yo te bakati oyo maboko te oza na makasi na nzoto ndeko mwasi kosola na yo komona yo oza na makasi oza jeune oza vraiment jeune sala luka fiche de paye mundela ngani aza na ye mais c'est vente légume aza quelque part akopesa yo crédit akoboya to moment yo ekoprésente fiche de paye na yo bunda sala économie luka mbongo notaire ndeko mwasi okosomba nga na place na yo oyo mobali asali kuta epesa nde courage soki ovandaka na ndako okendaka mosala te telema kende koluka mosala ngai pande naza awa ifo nasomba ndako na nga osala defi na mobali te me apesi yo courage apesi yo mayele ndeko mobali omoni vie omoni vie eza basurprise ebele mutu moko take na baki abisi mbongo pam asombi ndako eza acrédit lelo mpe malade kokanga yo okende asu mosala te oza makasi ofuta crédit te mundele kobotola ndako na ye banke ekotia papier maison scellé osala nini opense nango te que un jour mpe nakozwa mpe accident na vie nakoki kofuta ndako te mwasi na nga un jour mpe akoki kosala continue crédit oyo azali jeune garçon azokola akoki mpe un jour mpe kocontinue crédit oyo opense nango te vie eza na basurprise ebele vraiment ndeko mobali osali mabe vraiment osali mabe soki mpenza eya na raison moko mpenza oyo oboko tia mwasi na okombo na ye na kati ya ndako ozwi raison napesa mwasi na yo bana soli na mwasi na yo na yoki ye nde azoloba te azomérite ne fiske explication moko ya moke pourquoi osali yango mpo azoluka pourquoi mobali tovandaka na ye tozalaka na ye akokoma na point oyo keno asombi ndako atie kombo na nga te aa na mpasi na motema ndeko mobali wana bandeko ya basi soki basali bango yango osepela te vraiment bana mama dilemme yango oyo ndeko mwasi alobi azoyeba te akende mobali na ndako wana akende te aza na 2 semaines mpo balongwa na ndako wana mobali ayebisi en tout cas dans 2 semaines bokanga biloko mponga na site asombi ndako wana tokokontinue tofuta awa te tofuta kuna te mwasi oyo osalaka te ngai donc kokufuta 2 loyer te bandeko na ngai dilemme yango oyo tosunga ndeko mwasi botia bacommentaire bopesa ye baraison na bino
soki bomoni ke atikala kuna kaka bino soki bomoni ke alanda mobali na ye kaka bino soki bomoni ke il n'est pas bon que l'homme soit seul kaka bino soki bomoni que personne ne sait pas ce que Dieu a uni kaka bino vraiment ngala Aline Star ni lelo ni lobi ni ti Yesu akoya jamais na oloba na mutu boma libala longwa na libala obie contient libala na opesaka conseil so koyoka amen so epe koyoka te amen eloka maloba Bible on n'est pas obligé ya kondima amen ya motema no so ondimi parole on bien amen que cela soit ainsi so epe oboyi yokaka vraiment ndeko mwasi ma courage ebele continue encore à réfléchir est-ce que so ozwi réponse ba est-ce que na yo okozwa nzambe vraiment accompagner ba réponse na yo et la réponse moko oyo ekosunga vraiment ekosunga kotalaka ndako kotalaka ateke batienga na ndako te kotalaka ateke batie jeune garçon na ndako te tala pe bana basi oyo mibale ya mike batie na ndako lelo oyo soki oboke papa na bango otikali lepai na yo est-ce que bana anosungi bango nayebi te mboka tozovanda bilongo boyebi kobokola mwana sa papa eza facile te vraiment nzambe asunga biso bambote na bino mingi na ya dadi mama na président Gershom na Miss Chloé bambote ebele ya dadi mwasa pembe kati na baswahili mama na Gershom na Miss Chloé babizu ebele Nikita mwasi mokuse kitoko ebele Nicole mbala mwasi ya lava mama na Joshua bambote ebele na Gabi bambote na nga lisusu yawe na Bibish Kisonga ya Bibish babizo ebele mbote na nga lisusu na Nathalie Emele maya motema long simba mingedi papa na Preston mabele mame mbote na nga lisusu na Sabrina Kisonga en tout cas famille Kisonga mobimba bambote na bino ebele esika bozwami mami Godelive Malanda liboke banga moto te mama na bana dans ma tante d'amour babizu ebele sans oublier Mamie Anne-Marie Mondombele, la femme douce, la femme tendre, la maman de Bénédicte Malanda, babusé bébé, maman chérie, boutique Bricha, la patronne, maman Brigitte Motema, président Lambert, na Lost, bambote belé, maman yomo na talakaka, donc ozomona, bambote belé, bambote nga lisusu maman nga ye, na maman Colette, dans boutique Colette na Roger. Yo ebi mama merci ba bijou c'est na mona de ba bijou kanté na zoleka ba mbote ebele sans oublier sous-marin bateau de guerre papa na bana yo yango chéri Nzambe abatela biso soki yesu aye na mukula lelo tozala enlever soki pe aumeli koya apesa biso molimo santu oyo ezali tike na biso okende na lola oyo ezali elike na biso ya résurrection ata liwa ekuti biso lelo bye bye.